perfectionné. Plus que son nom. Makambo toboya kilobi. Et comment autoriser? Plus que comment. L'issume comment nango perfectionné. Plus que son nom. Makambo toboya kilobi. Et comment autoriser? Plus que comment. Masula kobangolaka motema ye. Bato bakomase koluka oya lipambole Yesu yakayaya. Yesu yakana yo vraiment. Bato bakomase koluka oya lipambole Yesu yakayaya. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye. kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission. otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili. Surtout jeunesse en elo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire. Plus que son nom. Mama ya lelo mingi na kati ya mangomba. Bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba. Losombo na bango Nzambe bisanga libala. Losombo na bango Nzambe bisanga mabota. Kasi ata mokolo moko te moto alela Nzambe asala ngolo atika lisumu. Hypocrisie na kati ya mangomba. Bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke. Lobungisami ye, lobungisami ye libanda maloba na Nzambe. Eglise komi opesa moto bisango ifo bapesa yo mobu. tokomisi beglise lokola bandepuse privio ya biso. Yango Nzambe alobi tozongala kati ya maloba na ye. Tozongela ye, tozonga ye na maloba na Nzambe. Oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi. Une sagesse avec un ennemi frère. Tokoma kotrahi sans kutala nsima o. Yesu yo, Yesu zonga na yo. Bato bakomase koluka Bambolye Yesu yakayaya. ya Yesu yakana yo. Bato bakomase koluka Lipambole lipambole. Yesu yakayaya. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka Nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki. Tozongela kaka Nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe. Bato ya mokili balobi balingi Nzambe. Balingi Nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela olola makamwe mingi lolenga bandimi lelo.
biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye tala biso bato toiko sanzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisie etika hipokrisie posanene tokolaka pona ninyo toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole c'est Jésus-Christ tout dévote mon massé éveke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Perfectionné makambo toboya kilobi lisume koma nango perfectionné makambo toboya kilobi ekomi autorisé kobangolaka motema ye koluka oya lipambole yesu yakana yo vraimen koluka lipambole mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme pe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombola bango nzambe besanga mabota kasi ata mokolo moko te
avec un ennemi frère. Donc on m'a contrahi sans goûter la simao. Yesoyo, Yesu zongana yo. Oluka, baboye. Ya Yesu, ya kanayo. Ipambole, ipambole. Les retours à la parole nous est tous demandés. S'il te plaît, retournons à la parole. Koleka biloko akonya balangwe masanga koleka molimo santu ona pesa bango na nzambo ya bongo ye kala biso bato toliko tosanzame kala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisie etika hipokrisie Meme tokolaka pona ninyo toyebi malamu bisoko banko ye tozongela nzakomba ye retournons tous à la parole retournons tous à la parole Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Poe. Azan a raison. Perfectionné makambo toboyaki lobi lisume koma nango perfectionné makambo toboyaki lobi ekomi otobi